kobanga kanga pati mibimisa opozali na posa chimene abima chimene yeyo mibimisa pati na ozelo mpo ya biso nayebi te eza guerre de 100 ans na ozela yo na mpenza prêtre na ozelo mibimisa bomotive ye abima pati aya na ozelo makasi ebemba mama no akufa bandeko no baosouffrir na kini kuna pati tu penses même pas à leur envoyer quoi que ce soit mais tu viens te cacher dans les faux comptes ici pour insulter Chimène libala ngo bokoboma mokolo nini na ozela boyoboma bozali boyobomelanga libala na ozela nakomi presse kokomolembisanga j'en ai marre boyobomelanga libala mokolo nini pati Hugues Chômeur Hugues Gigolo obokolaka ye omoni mobala solo aozwa mwasi na bare ndeti nga omoni nde bagaranga je suis chez moi et mon mari toza chez biso mais yo siko ohébergeaka Hugues olesaka Hugues yo kofuta Hugues te donne rien basi apapa basi mo bamesanaka kozwa mibali bafutaka mibali mpo bamonaka bango kaka baa na mibali basi mo sans charisme nga mbali nanga salaire ya mbali nanga soki ekomi na compte Chimène eprend je gère siko yo ogere na yo mbali no mokoni bola mama no pati elongi mabe lokola ka lifuni mpe ya Hugues no nde papa wemba tobola yango mpemba bamama ya bino bodaye bwamaboma bokesa bobangisa mutu te Chantal ni préparer penza foshina rambo yeedi toyoka mpe pelele toyoka ngo kala yeedi toona posa to pelelelele yeedi oya Chantal yaotanga kombo koya ofinga te po moni bato bavandi okreche tobeti okara olingo monake bango bayuma nga na yo ovanda yasomba bikeko nano sombi te tokosombisa yo bikeko yaya okosomba bikeko au lieu de perdre ton temps à venir chercher à insulter Chimène sosalela bana okufela na Congo batombe mpo nga na bina wana nakufela mwana te nana mwana okesaela nini ote na bandi okota na poto bina nga nyonso na poto naboti 6 nana tomba ta mwana moko ta osala tangisa mbongo saela mama no tombe saela bana otoni 7 wana okufela batombe papa no kuna pe na boloko souffrance tangu kuna pe baokotise kuna boloko bajua te entre mibali bakota na bamakambo tabasio boloko bamama na bino boloko za ya Chantal apa ya Chantal ya mutu mosusu te po bacriminel baadea na boloko etikali kaka ye mutu azwi sosi aya na prison libanda dans 9 mois etika na 9 mois pour na tribunal elle sera condamnée le jour du tribunal akozwa sentence na ye le jour du tribunal batikaki ye libanda po azalaki te mokolo azalaki te na place babandaki kotuba mbeli mais ye nde complice abotika koya kolinga kokosaka bato komanipulaka bato kolinga kochange histoire ya moko ekotikala kochange te bino nde bacriminel biso tovandi kimia toza lese mamela olia kitoko omela kitoko moi de même zomondele de même toza na kimia likambo na moto te likambo na motu te nga nakozongela formation nanga kala te année prochaine boyoka kaka bor moko boye babor kutu bobe
appelle la vertige. Bondima tene eza bongo. Ici on travaille. Ici on a toujours tokenda kaliboso tobeta kabena avant totika kabino na sima. Po bino na biso ekare ya mulai. Eloko te babimo apa pamba po bamipesa genre po baya devant caméra babandi kofinga batu ba n'importe quoi makambo lokuta babina bino yango wana ngata biso te. Je suis désolée. Manela ya ka ko se défendre aya ka otumbola bino te bino moko bandake awa bandi nde wera yembe Zalambangwe keba buletoge na sima oye biloka mwa yaya zalambangu manola oya tala sele ba mama sele robina ngo kitoko ko kimate zelae boko kende nango la guerre de 100 ans boke nango ko kimate po video sala elobi enregistré na la peso na ba voice na auto ba uto binisa na groupe na ondengo loba ke Facebook wana bazo blokango po eza na bafoto ya famille urbain bazo blokango bokende bloke Facebook ashiman boke deklarango naza na bavoice wana oyebi makambo nazobeta yebana okomi deja place oza sikoto na otindela makambo wana pa procureur ya toana pa procureur kutu ya video ka utokosala nanu bakonvoke yo te. Alors, on continue. On dit que la salle qui on encore on va la calme. Pour y a qu'on provoquer nga. Pour y a qu'on provoquer nga. Si quand on a ok vidéo nga oh enregistrango. Nena pingio. Pour nga na ko se défendre kitoko. Pour yo muto provoquer nga. Ya vase pezali. O botanga comme Lucia. Ezali. Ba mabola ba mama abino. Hein? Ba fimo sans charisme. Ba fimo sans vie. Basimo balekana pareil la bino basimo mabolo na bino eyebani na mokimo bimba basimo babimana mibali kapo bashina mibali basimo asalite mbini vas yobe mwasi yo okoya to vanjo chepe kicho vanjo banjo finga badu yaya makoko na pesi o courage wana mama mateya bandoki oteya ande bandoki po muto akoya penza abanjo landa mateya vase seke yo bandoki po vaza aco vaza mutema mabe vaza azaka jalouse mutu nyonso vase na chantal bazalaka jalouse nanga ka mpo na ndaku nanga mokili c'est quoi le problème ngam na peki mibali na bino baza mibali ya solo la personne va mibali ya solo ta bolinga vaza linga bani ke Chantal alinga ba voyou nga linga ba père azarenga mobala génération nanga pona moi mon que j'ai 41 ans Urbain il a 48 ans mobala génération nanga je le love mutu akabolanga na Urbain na botamité mutu akokabolanga na Urbain na botamité botuna belle sœur nanga mwesa botuna ye ba projet yenda obetela bino belle sœur nanga na mama générale ba obetela bino boni loko te boza rien manzanza po ozana loko te Chantal oya ofinganga oyo kosala ke na yoka mutu pasi na bela cerveau non ozana loko akofinganga te po na vanda na 2 ans otika koyebanga te apart kake nga na yeba yo mpo na eda yo ya trop bandeko même compte bancaire azaki un interdit bancaire abanda oyeba même pas que quand tu as l'interdit bancaire tu peux aller à la Banque de France ils vont te faire un truc tu peux aller à la banque ouvrir un compte mutabana na poto azaki même pas au courant nango nga na sunga etosala badémarche abanda ozala na bakonto oyo banikel bakafine banda otindele mbongo na nikel yaye ovanda na poto banikel ya kozala no na nikel ça dérange pas mais pas pour la vie normale vie en général boye nikel yaya esopaka te esopaka trésor interdit
frontière, vous avez n'a droit même pas découvert, yaya. Bon, moi, je vais café, si, pour salaire zéro. Salaire zéro. Yo m'aurais dit salaire zéro. Boyo pour ça va bien. Voiture yango to batumba vieux bidé fa defa. Non, moi éviter que mon bali no chanta la defa ka ba voiture à battre. Nani ayebi yango te. Nani ayebi que na Paris Trésor a defa ka ba voiture à ba master na ye. Oh boni ba trafic. Boni ba trafic. Celle voiture bozana ki mbambala amas ya rouge wana. Yango nde voiture na bino. Oh nyonso bozalaka nango ya bino te. Ya bino te. Butika ba trafic boza ne loko te, boza biloko te, boza manzanza. Oyo akoyiya boyebake na oyiya. Pona vanda calme bino mo boyo tumbolanga. Ala tango boyo tumbolanga boyebake. Oya le biloko amwa sala nango na sime keba bule doge na sima. Bino mo boyo tumbolanga. Moi je suis comme ça. C'est na vai na calme na kwa na ngana lingana ngana tumbolite. Comme boyo tumbolanga bo trouvenga. Bo trouvenga kitoko. Manuela kitoko vrai chéri. Chantal yo leki Manuela na nini to sola nan pour la moni Facebook et comme un peu réseaux sociaux comme un peu n'importe quoi. Mutualie ka kufuna atondi na e ayo opanda asombi bikeko na e po ba bikeko ba koma otala yo. Asombi bikeko na e abanjo na leki bino na mbongo na leki bino na vi na leki bino yayo leki biso na mbongo melonga no na studio na te yo mutambongo yaya garde robe bongisa bilamba wana ote pueya yayo changera mukoni canapé kanga ozaka na ona salon ne muangana yaya o changera mukoni yo mutambongo osenga aide na internet ebi ke baba comédienne makasi oza penza ba comédienne makasi mutambongo abeta matolo mama modende yenye babenga na ndaku mutambongo abeta matolo bosila soni bosila soni ko bosila penza soni bozanga bakarisme ngaka shimende na vai na ngabo na internet na bando beta matolo na bando senga batumbongo ebwa maboma c'est normal bwana bamibali ya malonga te misusu mafunye toboka misusu kutu mamingi mpona kote na bino mpena na mona nga muta valeur te na bino nyonso wana muta valeur aza te mutu a valeur na bino nyonso aza te yaya bokai ngai image bozwi image na ngai naki na ngai na magasin kombo na primar eyanga kenda oyiba te nakenda oyiba te j'ai payé l'argent na bino batu bokendaka na kolia boyibaka na kolata boyibaka na nyonso na biyibaka différence ezali oui différence ezali batete rouge na lela bino kwa mpona oloba ekota bino mpo se banda okota bino te batete rouge elinga ezala te différence ezali Miss Gucci tasi yo na lesa tasi yo na lokoti azalaki mwindu bavideo ezaka na internet ya na tiesi yo tioko nalatisa ngai na rando mutu na alatisa premier kabelo nga chimene batemoin bazali kana bato tozalaka na bango na groupe olingo osandi ti bandobunga ntongo omonike bato bavandi calme ale olingo yo obanda matumboli soto libola mama na yo nde nafinga libola mama na osani oyofinga urban mais urban isfune toboka te akobanda na kofinga urban tongana olifuni ya trésor abicho omoni mobali nao bakotisa ye nzete babeta ye batika ye mutakala bakotisa ye nzete na lifuni banda nanu kotonga lisoko ya mobali na yo avoya kose permettre manka bato respect na internet yo kasi zazoti azoloba bino verité okosa bino nga shime na ona interdiction ya nini se na ona interdiction bozwa video nanga oyo bomema ngo pambila
video oyo naosala lelo bomemango mpa mbila baoyebisa bino ke chimene aza na interdiction moko te boma Chantal Kwitia Diamba ube masanga wana bakaneti wana omela ya mwindu wana moto mpe mati o na cerveau oyo kovanda bandi okretien bato Kwitia Diamba bakoso motetela akoso makasi landa ye oke boloko nga chimene na Manuel attend de changer langage te yaya okende po oka biso tolobaki yango ka vérité kotikala ka vérité po tetela yebi eloko te asololaka na mbila te eloko moko te information nyonso eka opesa bino nga chimene oyo nayebi liboso na bino mpona koloba na bino aza lokuta akosaka bino na nyonso o chimene voice o chimene boye o Manuela boye o Josiane bo lokuta y a rien Chantal oyo eloko te Chantal oza eloko te avant nano oyo ofinga Yoruba yebisa na trésor alo abuzo place oza apose yo ndeti Yoruba pozanga début de l'année prochaine entreprise naobeta bino sushita likolo lisusu ngai nazwa associé entreprise tokei ta bato baka bandoki so bomonika moto alinga progresse na vie na ye ale bobimiseli ye maseke kokima te Chantal zala wana koyeba te kobetaka bahistoire ya parabole tangaka kombo na biso ntango ozofinga tangaka kombo ntango ofinga chimene wifinga chimene tanga kombo ya chimene ntango ofinga mbali na nga tanga kombo ntango ofinga mpe bana nga botanga ya kombo eta iletro oyo Chantal oyo perdaka to yango ya kovandaka liboso ya kamera kolobaka babétise keyekola kotanga keyekola kokoma prévise année prochaine aoke classe otangise nini okotangisa prévise nini mama inculte mobali inculte famille bainculte oboti mpe bainculte moi, ceux qui 8 ans, ceux qui 9 ans, Sergine. Elle ne sait pas lire, elle ne sait pas écrire. Mais c'est grave. Mouyibi, les sous moi, mouyibi. Otinda, mona ke yiba. Tokota kande konga mo témoin. Na magasin mo ezaka pembe na bango ko magasin mo ezali. Na magasin mo batika ba bricole ba bazar. Na bose ni kombo. Tokota ko oni ke mona ne à côté il y a tour à liboso qui tient la voiture à zombi sous deuxième tour que j'étais choquée éducation ni na opesa sa mwana kuna pe moi si à 13 ans il y a ce qui nzengele Serge nzengela kangeli au mwana ndoki ya yo loba ki maman responsable yo maman responsable depuis quand yo Chantal za maman responsable hein kuna bakangi Serge ndoki on peut quand même pas récupérer mwana yo soko za ki maman responsable nde Sergine avanda na yo nde bano nyonso bavanda na yo ozalaka na charge moko wana mpo papa na aza wana zela moko papa na ozala tu te tokotala yo awa waliboma ubie nini oleki biso kaka na mobali ndenge abetaka o makofi mpo nga kutu kote wana oleki nga na ndimi yo na nde makolo etengama na ndenge kauka lokwa bambanzi ya kamundele na ndenge bimisa misisa kote wana pena na ndimi oleki nga waliboma ubie nini bakuta Diamba inculte tala inculte oyo ndako nange ebelisa bino vertige mobali nanga zwinga garenga ndako ebelisa bino vertige bokoma liboma kipelekese Chantal yo nayebi te na basi nyonso arando na basi pena nyonso arando naoloba ya kote na biso ozalaka l'échec faut pas abuser les filles, que ce soit moi, que ce soit Manuela, que ce soit ma chérie Josiane. On les dit moutouté, on les dit kaba mbolo na yo nozala na bango. Bango ndo leki, faut biso leki moutouté. Ya sola kabelo, Chantal. Nanga oyo sola kabelo, on a la dit ça kabelo liboso na rando. Oyo solo la kabelo. C'est moi sio. Perika la kisa ebino lobi Chine. Ngai na yebi yango tala moza baperika sika te ya kala baperika Chine ntango ozwa salite ayaka kopenye meshe na cuisine boyebaka signification ya cuisine
ya mbanga naleki bino na mbongo naleki biyaya oza leloko te Chantal oza leloko te po soko ozali na mbongo olinga balotumba biloko bitumbatumba bootumba nafolisa restaurant bamoko ozo ofandisi ndenge chimene depuis lana ofandisa nazo likunya nini nabokisa yo nalingako na vi nanga te nini likunya nini azosuka mobali yebisa agare yo asombelo po trésor tia kokufaka na yo moko mpe ti okodayaka okopeyaka ndako te interdit bancaire casier judiciaire na makambo ya ndako zero tokozwa te mosala mpa malonga mobali azala nango te yo mpe mwasi kutu mosala malonga eza te naero urbain nde makambo te urbain nde makambo akomisi chimene mama lopango oyo esali ke tokisi mokili na bino nyonso wana nazaka jalouse nanga te nde pena bozalaka kuna na babibuele na yo kuna bino nyonso jalouse bolingaka mpo bomelanga libala pwani mpo bozwa po so lelo mpe natikeli bino yobango wana bowelele mbangu po yo mo deja enviyanga olobango devant Manuela te nazalaka na vie kitoko mobali nanga kipanga bien oyebi bonga mpenza wi yoka kipanga kitoko lakisa biso na trésor olakisa biso ata un mois d'affilée mpenza totande mobali akipaka o comme ça nga na oyelo love story ya shenga omona siko un mois nde mobali akipa mwasi ake mosala azongi kado omona ke mare quoi naka mare apale bagaranga lopangu na wana terrain ya 800 nani nakosani kutu na nini nombre ya espace nanga na nango libanda 800 mètres carrés voilà nana 800 mètres carrés libanda tonga na otongo nakotongola kutota bikok ndako ya chambre salon natongeli yo mpe nazwi yo navandisi yo wana taka mutu nalesa mutu na kipa nadefisa soto yo koobungela bato te kokima te po Manuela baa na nzela salongwaki kala mingi te oyo okitelo awa ya kokoka ntango ofingaka ye na nkombo na ye ntango akombo na ye pourkoi kokende na parabole po motu akendaka na baparabole aolakisa ke obanga ye china rambo ozobanga ye obangaka Manuela oyebi nde natindaka okesenga Manuela pardon osenga Manuela pardon public po olingaki kutu te bobebana po oyebi ke Manuela akendaka nango tata obanga te mwa mwasi o bato bavandi na bango calme tovandi olingo oyo otelemisa bato basuki ya motu liboya mama na yo Chantal liboya mama ya trésor makata tata ya trésor pourquoi kindoki boye bato bavandi na bango calme tellement ça il est trop un culte zoba okasa zazoti aoloba noke chimeni criminel Manuela criminel Josiane criminel baoke boloko yayana oyo nango okoso nango azokosa yo nani akoke boloko otango tokende ocuba kuna boprepare makambo na biso nga chimene azalaki bavideo na yo moko chini Chantal osalaka ke tokabwani nazalaka na yo te awi nazalaka na yo te ke ce soit moi ke ce soit Manuela tozalaki na yo te mponga nakenda na Manuela mokili mobimba eyebi ta mwasi oyo lukana mbinu wana etela yaya na 2020 bamino epola mwasi apo mibengi mpo na mbongo ya wana mbongo kesesa minu te kesesa minu sosa mpe longi salisa fasade po ane longe ozolonge ondire mungusu ebayita mpenza esalisa fasade yaya tondima yo kana lar yamoni chimene madame baguchi guchi ngwanzu te biso lataka Italie nzote boya ngwanzu madame te mwa mwasi o okomo
leka na Chantal tika diambe tika bakwiti maso yo finga ngana oya suna ko finga yo bien boka se fuka tukavandi kima babangi bino Chantal oya finga ngana nini betela ngana oya finga ngani mutulo kwa kamia uja bakanga anga suki ndoki uja suki bakata anga suki na nanti ya isoko na beti lelo na zela ango esuka na nzela histoire na nanti elo nya malongo yo finga nga penda madame mukolo ndako naza pe responsable bana na nga non on eloko yo finga nga te je suis désolée avant nano yo finga nga na makolo wana na bongisa ngo makolo ya lokwa batija bakoni oyo baceli nzungu ya kuanga na moto ezopela tata vazi bola mama na yo bota vazi ndumba auti kini auti olanda junior auta obeta concert bakotisi ye na concert te vazi bula vazi libola mama na yo muyibi mbongo na nga libola mama na yo vazi mama te ya lokuta comme olingo kota na vie na nga na otraumatize yo vazi je te fais la promesse imbécile va sale fita mosi akatana banzoloko mosi atonda nduta na nzoto yo vazi okoloba na nga yo ebemba fami na yo mobimba na tata na yo na mama na yo na bana na yo mapasa babilongi makasi lokwa lifuni ya trésor eza mbasuka evaza eza mbasuka ebemba tata na yo kufa so akufa te imbécile ta bulo yo banani bajunior azosakana na yo akoma omonaka junior soki azwi mwasi ya sika akoma kaka kolanda bango atala se balati casquette oyo casquette oyo ya ngai junior aya kozwa ngo na ndako oyoka soni te makoko bazwa mokolo te oke ba 60 ans tika bamike tranquille kikugar na yo ti wapi junior akoma mobali ya master na nga poupe la blonde master na nga junior akoma deja ya biso nozana tobando mitraillette kaka chaque fois bula ta mwasi o musicien héritier wata sili awa vas bula vaza banda obima meme na bafia groupe ya whatsapp na mibali na bango abenga mibali ya bato na kuzu bula etula bamemaki yo na kini kuna mpo bakendukiso mibali mpo na poto awa eloko eite bazibula mama te ya ndoki kasi ka yo moko okenda osala témoignage kuna na kini obimisa molimo Chantal te libola mama no vase ta mwasi elongi mabe ma mokolo okufa ta place okufa ta place oza na bana mapasa na baniata bino mpenza babongo na nga boda ye makila na nga souffle wana mbongo na nga butoki na nga boda ye nalakelaka bino mabe po ekozwa bino po ya mbongo na nga bazi ya mbongo na nga okokufa na bana na yo mpo na mbongo na nga mpo na pesa yango na maboko oda ye tamosi asalite bazibula longwa na trois to mono mpona bashime na vanda na mboka shime na labito 77 baza vanda na trois kuna musika kuna bomona yango te ta basi yo bayaka kosala bato badefila badidas a 30 euro na marque avenue bandeko se bwana posa badidas na bango wana nyonso oyo bomona bango balata 30 euro na marque avenue awa na région parisienne dans 91 wana marque avenue na Corbeil basi kwa somba yango na 3 na bango kuna ta bafia pamba boyo obeta bato batrafika bajogging ya 30 euro bakabelo ya chine yaya omoni brésilien na solo brésilien nanga deja ona defisaka yo oyo na mwana na yo bobungisa brésil kabela solo oyo susu brésil ta mwasi oyo osala biso batrafic brésilienne ya yo sola brésilienne na chimene ntango nga na bandi olata brésilienne ya yo obeta na basynthétique ntango sukutu banati kole wanaka nde omesana osala alo oyo ofongola mbango olingo esplike mokili nini yola molelo libola mama na yo yola molelo
wa mbongo yo nga mbongo ne bemba mama na yo toko ya okota na association na nga to bandosa badona Congo ke senga mbongo no pe ba orphelin ibola mama na yo londe le mabe yo mamukolo aiza masuka ya na kombo na nga imbécile imbécile a mwasi mamukolo ta ndumbo abela mutu babotola bana nyonso apo boya oloba mama responsable bino ba mama responsable na ero yo boyo sola na mère de 6 enfants mwana nga liboso 23 ans na policier nga moko ya suka Lucia pasi boya mama na wana komba Lucia pasi bemba ba mapasa na yo na bana bata na nyonso bana bazanga batata bibembela bango badae Lucia le fille dans la vie ta Lucia a l'héritière ko héritique la ya bango botuna belle-sœur nanga Mwesta la maison blanche à ne pas détruire botuna ya yebisa bino papa famille ya papa na Lucia bazatala babila bakadre batana mbongo Lucia est héritière David héritier ya bino bako hérité nini ponga na poto bana na mama na bango na papa na bango soki bazongi sous en Afrique héritage sous ses alliés et bako ya bino bana bako hérité nini bana bazanga à venir ba mama bazanga à venir boboti pe bana bazanga ba venir makalo mama libola ya yana yo oya koko oya ano za na Bruxelles yana yo sele video mobimba omoni yana ana na yo sele video ze ana no ese na komeko na bosa na okuma kongo ma koko wana ya yana yo na yo expliquer mokili kindumba ya Magali pigme yako expliquer biso pourquoi na leki no boyoka na ate na mobala leki no pe boyoka na ate olingaka ko gérer ba vie batu se batu babona bango gérer ba vie na bango kangisi bango enemi bala to mona ote Magali potikala ko bala te nakini obala te a obala te obota ba bata bano bazanga batata ebembe na Magali ta moto a mukuse pona lisombelo taburo mataka potala na fenêtre ayo Magali ningo sola nzoto tabli mukoli mwekuya ologota ngoko logota nga boti bana 6 ngayeyo mère de 6 enfants je suis là je représente ici c'est Paris mutobangisa mutu azate bokasi bino banani bokasa kabino nde boyebo loba se bozikiti bovandi na mama kikuku wana cuisine mabola mama bino pati nazelaka yo tika na kozofota Lucio mami kina mir okoti na bafoko to banjo finga pati sala video finganga pati sala video répondre nga bongo to na oyela yo lifuni ya mama Hugues ya modèle Sambwa leki ya mama Hugues Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Bon, bélé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné ba fa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Maman la zana, chaîne de chaque kitoko, ya boss na JP Kiama, ta ay boss de boss ya ni amelange. Donc ba samta longola zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss.
Mbote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babonné bafa nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Combat Congolais TV vraiment. Maman la zana, chaîne de chaque kitoko, ya boss na JP Kiama, ta ay boss des boss ya nya ya danger. Donc on va s'entendre la zaki. Ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai. Ba boss bazali ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mon boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko lekate sana napesa mon boss JP Kiama boss des boss.